Balandi vraiment sango et comme les biso kaka siko yango biso peto yeko yebisala ba peuple congolais ba bengi nga vraiment maman océan na bande ko mboka France balobi était président Eli Martin Fayulu Madidi est en danger. Président Eli azala mikili ya poto akoya awa dimanche. Danger na ye ezali nini? Qui est derrière danger à président Eli Martin Fayulu Madidi? Ba sali nini? Ba pesi poison. Basali nini ba pekisi ko kita la République démocratique du Congo basali nini nani azali ko menacer président Eli Martin Fayulu Madidi pona makambo oyo ezali ko komela ye bilo bande ko mikili ya bapaya bo pesa biso penza maloba poto za lango posa parce que to ba danger na ye ezali ya nini peuple congolais bazali peza kozela na makasi nyonso kaka tango bayoki sango yango babenga yango na l'équipe ya Lombango koloba ete boye bisabiso danger à président Eli Martin Fayulu Madidi asali nini à suivre océan azako zela bino po apanza yango nai Ekolo Congo pena ngumbanyo sur la République démocratique du Congo pambate président Eli Martin Fayulu Madidi bazali kozela penza la makasi le 15 au ezali bongo dimanche boye bisabiso bachelie poison azali maladie ba empêcher koya ba dongolo misu basali mabe qui est derrière danger à président Eli Martin Fayulu Madidi nous voulons savoir. Merci beaucoup. Alino likambote ata baluli kitoko lopango lokumwa propriétaire kasi ya balabala ya moto nyonso propriété privée. Bana bilaka bandeko bo s'abonner massivement na Bana Bilaka TV pambate yo oyo zalaka mwana nelaka bana ya bilaka bisika banso ezwami bino bo s'abonner massivement peba amoureux ya océan de la presse congolaise vraiment tous s'abonner massivement à Bana Bilaka bande ko balandi ya vérité polele pona ekolo awa vraiment tolobaka polele to bombaka elokote totangaka nyamana kombo na ye lisumu nyonso totangaka ngo na kombo mabe nyonso tolobaka yango na kombo na yango peu importe dimension to grandeur ya makambo wana awa ezali polele pona ekolo polele pona ekolo epesami bongo na ndeko na bino océan de la presse congolaise wana vraiment na sima ya caméra na moni bongo Kabu ya l'homme puissant on échange par l'équipe qui gagne na côté ya montage na zomona bongo merveille l'homme noir alors vraiment na elobeli ezali ngai moko océan de la presse congolaise nde nazali kopesa bino mbote bisika nyonso ezomi bino bandeko obolanda biso na Bana Bilaka bino obosi bo s'abonner en tout cas topesi bino merci mingi pe kimi nzambe tata ingela vraiment o mabuta mabino yope onano o s'abonner te vraiment yaka na Lombango yaka vraiment na Lombango ko s'abonner na Bana Bilaka pourquoi pas lipasa na ngai ino ya CNT live bana ya mvuluzi bana ya mfumu kimbangu bana ya kimbangu ingeta tika vraiment biso nyonso bolanda océan kimbangu na Bana Bilaka bandeko polele pona ekolo ya lelo nini toyeli bilo bandeko langai toyeli bino kaka makambo etali soulèvement populaire tozali kolobela makambo etali soulèvement populaire pourquoi tolingi tolobela yango vraiment awa na bolayi bango po ete ngala zali komona ete bato bayike bayebi vraiment tina ya ko se soulever te bato bayike bazali kolobaka soulèvement populaire ba miso bazali koloba ete balobi ndeko seya bilo bozali ka kosenga misolo est-ce que bato ya Beni tango batelemaki basengaki misolo bango batelemaki kasi ndeko langa bato ya Beni batelemaki lelo to suki wapi na Beni nazako chola te kasi lazaka koloba po ete to sola po awande botinda rapé moi moi ma commune bino peto ya nolaka bino pe bande komso ba benga kabiso ba wa mesala ko benga na nzela singa pe balobaka makambo bango yango to yaka ko tali yango ali boso la biloko ba vérité polele to animaka yango moi na Dorian pe bande ko bayike bazali ko yate po moi nzoto zali ko sala pe boyebika kake likambo yaka to ko bianza o océan le baka ko lobate moi ba situation za moi pasi pe pona ko sala mosala o ndenge biso to telemaka liboso la biloko to nzimaka yango po ete na makambo so na ko bela te okomona ka océan telemi kasa za ko telema ndenge ni na makasi pe bolengo ye kolo waye pona ni kasi yo ozana nango tendeko bandeko bana Beni batelemaki bakendaki to lakisaki bilele kasi lelo tozo continuer te polani to bandaka kasi bosukisi Bible lobi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Cela veut dire soukande et la kisaka nyonso kasinde koko ko bandana yo ngumba mbangu le babino mbangu pema banakini kasi tango to komi na sukate eloko moko te
eloko moko te souci na yo na ngai ezali nini toloba malamu obeto bunga kama makambo to yebi ezali Hippolyte Kanambela bato na yush balongwa bande kolanga awe ezali polele pone ekolo na ebite merveille akotila biso ka parti muke na ebisa bilo pourquoi Kabila bengaki mende lazo zelela ka merveille akondima vraiment kuna poyenda simbi pe makambo soka tele biso ka parti la muke ka Kabila komi pembe na mende abengi mende e ozailanga malamu na sengi na merveille akotela biso yango po aza bolingo Lambert Mende Lambert Mende kaka parti wana apesi mende pourquoi Kabila apesa ki mende pourquoi ezali pamba te bango bafunda bangoti ba mende wana nyonso bala ba problème bakutu bakufa kaka Norbert Diyeka sango la ngai papa Jean-Paul Norbert Diyeka kenda kaka mende balongoli ye aza sans tâche Kabila makasi qu'on se le dise mende balongoli ye donc na 14 personnes 2 personnes Kabila bundi balongola bango parmi 2 wana mende azali donc makambo nyonso esalama na katako makambo nyonso esalamaki kuno mende asala ya minene mende ana problème te bana katako makambo esalamela bino kuna na loja makambo esalama kuna koboma biloko na nyonso bakita mende sikoyo soko sala biso passe pour la nini congolais soko ko revendiquer ba droit na été est-ce que soulèvement populaire na République démocratique du Congo eko salama parce que nazomona ba trace nango te qu'on se le dise bande kolanga nazomona ba trace nango te auto sala ka ce sont des petits mouvements to bimi to tamboli to songi na biso banda to bimi to tangi to mais biloko la biso na nyonso ekotika la koyoka makate parce que ba okipa ba la République mboko boza sous l'occupation bilo boza na posa boko lokota memo na pas ya nani na gouvernement ya nani elonga na zotuna biso tozaki na problème nous avons un grand problème ba tout akabuya mais la justice corrompue OPJ na PCR akimisa maman la papa pesa misolo asundola batu na hôpital s'il vous plaît bato maman na ramasaki parce que maman na abade ko ba swahili a pesa misolo a libérer c'est comme ça que la qui attend l'auditorat ko funda mutu wana na kei na justice wapi justice est ça corrompu to monte to lobito sunga kaka la lolenge na biso to quitter l'hôpital et comme qui mboto pour pas libérer ba kabuya et singa ki soto beta ba poche ba biso poto futa na no premier soin pe malonga te pona ba kisi la biso la bo pito la biso le komoko zate tala lolenge ya justice ya République démocratique du Congo bo siko yebisanga bino bana Congo bo ke lokota memo et pas ya nani bana ya Congo bozo senga droit et pas ya nani na mobeko likonzi nini o ba konzi nini balandaka mobeko likonzi ya mboka constitution ya mboka bientôt bani ba changer yango ngana ya ka ko memela bino bazali ko senga ba changer mobeko likonzi ya mboka po mobeko likonzi wala nyonso epesa kaka mpifo na Hippolyte Kanambe Félix pe la côté là azali ko luka lolenge li ba changer kasi est-ce que ko salama changement sur changement accusation sur accusation c'est quoi biso to komi banane peuple congolais oza yonde souverain premier yonde muto sala kama kambo peuple wana ba réduire en néant peuple wana ba pesi le toko peuple wana ba bimisele soki eloko muso bimi ya balobezo bixepso mu Congo soki chikata donc peuple wana baza ko créer la kaye kaka biloko peuple moko baza ko droguer ye peuple moko bazo bebisa ye mena propre ba yeli biso siko chikata ndeza ko redier sikoyo chikata zo bikisa mu Congo chikata zo bikisa nini omoni ba o nyuso babandaki na mona doza diamba
bango nyonso bakoti la bango na chikata. Amélie moi katakata la ye à côté la chikata oh ça soigne mon Congo. Oui, on n'en disconvient pas. Et t'as la place baza ko bebisa peuple congolais mena mayele. C'est que peuple wana yende il faut bunda. C'est que peuple là to soko ko atteindre yete tina niveau kuna po ayeba ni les oleka na mboka. Parce que au coup là ba monsieur so soigner ebisa bi moi je trouve ça normal hein. À Félix bazali kaka muto hein. À toti kele kaka temps hein. Tant à lobby bongo il s'en fout à l'école mais a éviter que Félix plaire. Félix ça na kati ba graissement des dents. Félix a son cocaté. Félix est aza beto ya fufu masangu. Mais quand aye azomoni le côté, le quoi nalanda ki na bilili en passant na moni mutu e beba lokola nani. Sans ce qui comme on est à na éviter. Aza ko tambola pona ko luka mikanda parce que akenaki na Félix tala. Akenaki na président. Mais lokola président tiki ekuna, le président pa me marabangunda. Aza rappelle bangulu na ye président tiki ngulu na ye kuna na poto akomi kotelenga na bisika nyoso pona okele koluka place nini abwaka ngunda bon tala kaka ke mutu aza na président mutu oyo aza tolo baka ke attaché de presse à président de la République attaché de presse à président de la République parce que songo alobelaka président de la République. Mais azo boa kangunda siko azo telenga la place ko boa kangunda ezate azo tela la pays no ke le boa kangunda après aolo bape bilobela soni il faut boyo ka soni parce que boza ko bimisa président la bino incompétent et capable bozo bimisa ndeko la bino comment yo attaché de presse OK boa kangunda pour l'année na ko vana po to ko lia bien bino boa na présidence ozo ko boa kangunda ozo ko boa kangunda yo na présidence soki son eza mawa France te pour ba repesa mikanda kuna te OK Belgique te siko okomi na Allemagne peut ba repesa mikanda te okolongo luka soki billet batindelo su billet soko États-Unis mais on se comporte que bozo ça la sogne le bozo la fierté à République démocratique du Congo. Comment toi un journaliste ozo ke le ko boka ngunda est-ce que journaliste français ko boka ngunda na Congo ou bien journaliste allemand? Il faut tout la kabilo comme ça, il faut tout valoriser la kabilo comme ça, la bêtise la biso parce que boza ba rescapé, boza bato bo biman ndeke, c'est parce que kaka pona o lobeli kaka fati beto, fati foma sangu, fati boye nde ba peselo. Mais ce n'est pas ça nous voulons la République démocratique du Congo. To lingi de révolution congolaise. To lingi to se soulever mais to ko se soulever lo lenge nini. Est-ce que soulèvement populaire na biso ko simba to batuno so bazo ke na ba na transition de kolanga nanga na yaka ko bisa blo vérité transition des obeta basikoyo bazo ke le ko sala yango papa Félix il est d'accord parce que Félix a la singala kingo akala kaka azoko kate kila me plus 49 pour que le connaît fam pekato naza ko yebiso je d'état lotake to mande kolanga transition bokondi melanga tozo ke na négociation bokondi melanga forme ne so bakobenga yango bokondi melanga soki na lisali siwezo leka boche bambongo te soki bosungi te ndekolanga soki bosungi te bino boza ba fa kumputo biso tam so to ya faire bino me bino bo ya faire Congo te po biso to luka moya ko kima la humble servante maman de maman Mokonzi Célestine Mama Bikolo Mosakoli Mwasanguya Clémence Dinanga Namboka ya Anita Baben ifoku yo moto bo sambela pona Congo milimo ya bana Congo elamuka tozwa ba stratégie bambako possible mama Jawa salam alaikum la reine Queen Amokitano Florence Batondo Bido ba pour amento ngolando bo sunga bandeko nanga tosunga Congo Eric Lemae latan Congo bo moko kaka ndenge yo lingaka bo moko ngapela lobina bo moko nde tokolonga tosunga Congo la ba contribution la bino na maloba oui parce que tout ça a besoin ya moral physique financièrement nde sombele suka misanga pour ce que toza na mbongo tokozwa ba stratégie possible tokosala makambo ya makasi pe Congo kozala libéré ba adversaire na biso baza faible bazo leka biso parce que bango unité bo mokonde Eric Lema biso koto toza lokola balobomo ko finga ko chola reconnaissance est moins le bomo ane lo côté mais aza ko finga adisi mongombe fana okimia papa batika yo
Fanda kimia dismongom. Fanda kimia. Ce que tu as bango, rien que la vérité, Eric il aime, il dit que la vérité, nga possédant de la presse, na zapanda ya kolobaka ka sembo, na poele na ekolo, mais okomona ba ma fingu ebele, mutazo finganga, nandima kango, parce que je parle rien que la vérité. Yango to lobi na bino boye bandeko. Tozako ke la biso la soka. TV zangonga. Tomi lengele. Tozo bambako oyekoki. Pona kokene na soulèvement populaire. Kabila il est faible, moi je vous dis. Kabila a peur de nous. Biso betoza la peur à Kabila. Mais biso peur na biso les kamakas parce que toi na mbongo. Nous n'avons pas de moyens. Qu'on se dise la vérité. Toza la ba moyen te. Tala bato basala ba moyen lokola bandoki lokola ba Moïse Katumbi ba chauve-souris. Tala bakamba osala. Bato basala ba moyen ba tiki biso. Bana bitike etika folele bato. Yango tozo senga la bino ba congolais. Le vrai congolais, le vrai bana Congo, les vrais Zaïrois. Toza la bana ya bolingo. Potolonga bitumba aussi no teto okena négociation. Tso tokela ba transition. Kasi Kabila zongi kakati. Ba Moïse Katumbi ba ye kakati. Mokonzo motema mabe. Mokonzo motema mabe. Mokonzo za motema mabe. Mokonzo motema mabe. Na succès nanga abande kolanga. Merci na Kabouya l'homme pour ça qui na sima caméra. Bon rétablissement. Merci na merveille au Azala qui vraiment na machine pour monanga vraiment l'homme noir. Merci na papier directeur recherche stratégique. Merci na sango mokonzi parabe misobanga Alino Moki monseigneur. Vraiment bino nyo sobolanda biso na bana bilaka bo soutenir biso. Kocha mongolo tono na bana bilaka iza ozo soutenir biso. Soki to bani ko zo moka to kubianza wana na osenga bilote osunga biso poto sala makambo to anango posa. Pe bino pe bozala libérer. Mais soki to zala ngote. Vraiment to zana posa ya ba matériel. Ah ndeko langai si je me trompe pas Gelore Zinga Gelore Nzingi, Gelor Nzingi, si je ne me trompe pas, Gelor vraiment, azobim album là, il y a un jour. Ndeka naïb sarabino, un jour. Gelor Nabiso, Nzingi, ceux qui n'a bon ici comme la yote, ou routine de la malam malamu, et naïbi eza Gelor Nzingi, azo sal album là, un jour. Dans mon suspect, na mikolomizali ko ya ba ozana featuring na pap J directeur recherche stratégique. Un jour album anaboyoka malam. Il a parlé de choses. Il nous a réveillés. Ndeka na réveillé à Kabila. Un jour la reine Queen Mokitano Florence Matondomedo Nzambe apambola ba mama tout la République démocratique du Congo moto mojali mozimamite en avant pour nous soutenir pour que le président il Martin Fayulu Baditi. Mais et après to yebani to sala bye Serge Boniali bye alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée.